Sotozanango, Nene, Mama, Oyeba, Sokin, Zalabenda, et Sidi Soki, Sengwezate. Mama, Mama, nous demandons humblement à Maman Marie Mouilo, Maman conseillère, veuillez vous lever pour que nous puissions vous saluer. Faki. Sombote et au Canada Nkamba, Tina Congo Braza, na kombo ya tata mwana molimo mosantu. Na kombo ya tata, ya mwana, molimo mosantu. Merci de maman, to sengi o telemakaka, pona kwa ya mambote ya papa, Faki, tambu sabiso, pied gauche, tobongama. Faki, à vous.
Tata Mwanda Velela, oye! Tata Mwanda Velela, oye! Tata Mwanda Velela, oye! Oye, oye, oye! Tata Simoni Kimbangu Kiangani Mwanda Velela Wazola Walembizola Kaka e kaka Yandi kaka Ebeto, bien ebeto! Topesa papa mbote ya kafu kafu, ayoka yango kuna na braza epa ya zali. Na kombo ya tata mwana mulimo mosantu. Na kombo ya tata ya mwana mulimo mosantu. Merci. Nde topesi maloba epa ya mama pour la suite du programme. Bonde. Na kombo ya tata mwana pe tata mulimo santo. Papa lelo tozali le 31 juillet 2022. Toyaki na basani ya pamba tolebile ya bomoi papa silikolesa biso. Lelo tozali na continuité ya le 29 juillet. Na 1958, ezala ki likambo ya pasi. Lelo to bengi yango date anniversaire. Papa, merci na nyonso bosali la kabiso tango nyonso malgré mabunga na biso. Nani ayeba ki nzambe na ngai ke lelo to kokaki kosanga na kati ne sikoyo. Biso tozali batu makaniso ya yo nzambe na biso ekokanite. Mbala liboso toyeko sambe la kati nesika oyo. Nzambe nanga na yebete bino sebo bongisa kinyoso. Mingi toye na bapasi ya ndenge na ndenge ya nzoto pe ya molimo. Tomeli bakisi, tozwi batonga, batretemo ya ndenge na ndenge.
mingi na ngongo bazali na bandaku na bopito pe na prison kobosa na moko te papa pesa biso makasi pwete to sale la bino na solo bipai to uti to yebi kuna to sale ko kende etikali na yango musika te bo pesa biso bo bangi ya nzambe po yango ezwa ebandeli ya mayele papa yaka kuluba na bana na yo pote yanga imoko pamba te yo nzambe okozalaka na kamaradi te okozalaka na mwana te boko senga kabiso nde to sala makasi ya biso moko pwete mokolwana to kokozala na bino de l'autre côté comme le disait papa Kulutu kimia na banzoto pe milimo na biso elingi bino tika yango esalema na kombe ya tata mwana pe tata molimo santo amen. Tata mwana pe tata molimo santo. Saint Denis oye. Na moni tozane sengote ya. Saint Denis oye. Saint Denis oye. Saint Denis oye. Merci, merci. Ba tata na ba mama, lelo eza mokolo esengo. Nani a yebaki. Biso tozali bobele batu. Toyoki matei, papa sili kolesa biso. Ya solo, tozali kolanda pe ba message. Oh, y a papa kuna na Brazzaville. Basine le temps ezali ko monana. Nebi pa ito uti eza musika kuna tozali ko kende e komi pembeni. Tozali ko mona mikilio biso to fandi ya poto. Nandenge ekonomi ezalika kabobele kodinda. Mena biso bakimbangiste. Qu'il pleuve, qu'il neige. Ndenge papa zalaki koloba tango nyoso. Kimbangiste amonaka distance te. Kimbangiste atala kape le tente au moye za makasi ou bien il pleut le ko la biso atala kamingi na neige kimbangiste akotala kayango te kimbangiste pe akotala ka l'heure te nde moke moke tikata la heure na yepo azonga bisika ya uti biso to mipesi na lingomba ya tata molimo santo. Ba tata na ba maman. To komi na période oyo, il faut interpeller moko moko kati na biso. To moni ete papa bimaka mwakala. Atika Yelusalemi mikolebele. C'est vrai yaki kovanda 5 mois na Nkamba, na Kinshasa pardon. Abimaki Nkamba ayoko vanda Kinshasa asalaki 5 mois. Lelo akena Brazzaville, ça fait combien de mois? 2 mois. To yebita kotika la mikoloboni.
Mais je crois que biso bonso toza kolanda ye na ba réseaux sociaux na ba message oyazali kopesa biso batata na ba maman. Nzambe lingi biso mingi. Nzambe za ko sala nyoso pa repêcher biso. Popo sanenge papa kulutu alobaki na biso phrase wana etikala na biso na mitu. Meto lo bakayango loko la récitation te. J'aimerais bien vous voir tous de l'autre côté. C'est-à-dire mokolo wana posa na bango biso nyoso to sepela na bango elongo. Na période oyo toza koloba biso banso, les temps sont durs. Les temps sont durs, oui. Mais papa lobi, hein? Totonga Yelusalemi. Avant du kuna na Brazzaville, mi sale zali ko salema. Kimbangis toko koloba, les temps sont durs, te. C'est vrai? Tozali ko mona. Mais nous avons ça là qu'en sorte que tous les gens qui ont été abattés, qui ont été abattés, batata na ba maman, sacrifice, nous avons ça là qu'en sorte que nous avons été abattés. Le 29, tu es bien date, wana. Papa Mfumandongo, Ake Mobembo, abongi sa kende mo bembo na tiela. Pamba te tatana ya sengi ya lobi, il faut okende. E pa ya papa kulutu. Soki okeyi, okokendo kufa na nzela. Soki po okeyi te, okokufa. Mena banzi po na ye, le choix était l'obéissance. Il a fallu akende. Parce que balobi soko keyi okokufa, soki po keyi te okokufa. Papa banga ki liwate. Me nzoto fwe ninga na pamba te to lati nzoto. Histoire za mulayi me to kukata parce que balobi 19 vers to sala nini? To libérer sala. Donc to kozala bana botosi. Na kozala molayi mingi te. To bandi pe misala to kendo vanda libanda te. To respecte po to zali bana botosi. L'obéissance. Yango bako tera biso tango nyoso. Banzambe na biso balakisi biso l'obéissance. Biso pe foto tosa. Papa lobi toto sa l'état toto sa pe nzambe. Yangwana batata na ba maman. Papa zui ndingi sa wana ko voyager. Soki a transpiré. Nali kambango ndenge zala ki kilo. Transpiration na ye. Tangu toto kake zala kama ye. Ye zala ki nini? Toyebi l'histoire. Bakeyi, mouke mouke voiture, moteur ikati. Soki papa soupire kaka, papa kalamvu ila soki akeyi, a démarré voiture ikeyi. Ti na kunda masangu toyebi esika yango papa salaki accident. Bazalaki 5 personnes na voiture. Papa Jean Kalamvou, il a le chauffeur. Yemoko papa Mfumandongo. Papa Watula Mathieu de Brazzaville. Papa Nsomi David de Brazzaville. Papa Nten de Félicien. Yazalaki Moutounabisson Aksasa. Accident wana soki bomoni voiture wana. Bokoki konzimate ke batu babimaki nakati. Papa mutali boso telemaki na voiture wana bimaki.
Mais ceux qui ont moni yango ndenge papa Jean bango bato bazalai kwa na balobi to mituna kabimela ki ndenge nini. Papa bimi na voiture akeko fukama asambele sika fukama ki ba vere panzana ki wane pasuka ki azoki lususu na ba genou deja elongi pasuka ki oyo to yeba ki papa ba cicatrice wana to zalaki komona yango ne longi na ye. Ba tata na ba maman nyoso wana zalaki ba sacrifice po na biso. Papa Kulutu azui message wana nga na zalaki na tiela na papa Kulutu. Na kenda ki passe ba vacances na nga ikuna. Papa Kulutu asalaki malaise moko très grave. Ba tata na ba maman nyoso wana ba sacrifice. Pona kozonga sima papa simo kimbangu 30 ans de prison parce qu'il a voulu ainsi. Mutu moko ta obligé ki ye. Azalaki na pouvoir nyoso parce que na kata cellule aza ko bima na ye akeko ta la famille na ye bongwa ye kozonga. Ba gardien soki ba ye ba tali boye na fenêtre na bango baza ko tala kimbangu n'est pas là. Ma bimeli ndenge nini eko wumela te ye wana zongi. Nzambe alakisaki ete azali nzambe. Me asali sacrifice asakrifie na mwasi ne na bana. Pona yo na ngai la liberation. Pona tozala libere surtout l'homme noir partout il se trouve azala kaka na pasi. Mo koloni ni toko sepela. Me nzambe mutu aliboso asalaki ezalaki mutu mwindu. Me natina ya pasi na biso imabe na biso pardon. Yangonde pasi yaki. Lukulu. Liberation. Ezalaka pasi mokolo wana. Kinshasa ningana ki. Sangwe panzani ndenge kaba panzaki sangwe na 90. Diangenda kufi. Batwe sengwe ya ndenge wana. Me oyo ya ye bazalaki na mawa na mabondeli. Ba tata na ba mama. Histoire ezali molayi. Tondi maka nyoso ba yebisa kabiso. Pambate ko salema. Nzamba ko kosa kate. Tozala na ko ndima. Tozala les hommes de peu de foi te. Nani ayebaki toko ya ko sambela na salo lelo. Me nzamba sa monaki na ya koki ko linga te bana ne ba telengana. Saint-Denis, oye. Nzamba lingi biso. Ya wumi sakane makamu na biso te. Me biso ndeto ye bakate. Ndenge nini ya kosengela. Tango to sambe laka. Tomitu naka nani ayambaka ba priere na biso. Ba tata na ba mama. Nzamba zana ba secret belé. Soki ba nzambe baza ko se sacrifier. Oyo baza na nyonso makoki manso e bongo biso batu. Papa lobie totonga. Totonga Yerusalemi pamba te kala mingi te. Mokile koningana. Toko vivre yango, toko kamwa. Mema kamunino ezo kome la biso. Kimbangisi moye. Toko kamwa mokolo wana. Mema kamunino yoyo. Nzamba kukosa kana ete. Mokilio yo ezali ya biso ya yonangai.
malgré ko finga makocholama metoko ko bangelo kote toyoka ka sonité partout nous sommes de dire que nous sommes kimbangistes so ki batuni yo zambela kawapi surtout tango tozana miso batu toyoka ka sonité tolo bakato saba kimbangiste yangwana batata nangana ba mama nangai. Les temps sont durs, oui, pour les autres, mais pas pour les kimbangistes. Et ça peut être, hein? Tozanga kana biso lokwa kolia te. Malgré les temps sont durs, mais biso tozo continue ko construire. Toza ko tonga. Papa suka le bito salabo. To sali. Dimanche passé, nazaki na Montreuil. Papa bengi bangwa lobi. Na lingi télévision. D'abord, à Sengaki radio, batinda kimbongo, ba salin tinsani, mbala moko, radio et sombami. Papa lobi na lingi télévision. Dimanche passé na keyikuna, ntinsani, bazala ki nombre mouke, metala botosi. Et zala ki na zala na Saint-Denis le 24. Mais bien moko boyebi perturbation yaki. Montreuil ya lobi maman on en profite yaki pa na biso. Na kende ki kuna nombre mouke presque 9000. Saint-Denis oye. Le lot rosala ta le boniao. Oyo ngana lingi. Enando tatabo. Oui, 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 on a la ligne, mais on a le bien, oui. Saint-Denis, oui. Oui, on a la ligne minimum, parce que ce qui est à 4 montants, pas c'est yé. Mais la ligne, le minimum, tout ça, la 10 000. Tu as dit, ça, c'est le minimum. Ce qui est ça, la 20, problème et réalité. Bana pari oye. Ah, nani yebaki na sepeli na salam. Nandenge ver blanc na biso bimito lati. Nandenge sala ngo balati si yango. Esengoto esengote. Sendeni oye. Papa oye. Nous sommes derrière Tolobaka, nous sommes derrière lui. Lui en gros c'est papa. Et ça boy, hein? Eh bien, quand on est derrière une personne, ah là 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 là, on lui doit l'obéissance. Nous sommes en photo sale. Et ça boy, t'es. À côté, nous sommes en train de faire des choses. T'es. Sale, malamo, toti kamabe. Tolinga na biso na biso. Asengi biso la paix. Batei biso la paix. La paix ezali vraiment eloko moko foto tiaka. Tango bimi na ndako na yo, zala na kimia. Senga nzambe na yo. Tango komia wa ozwi lisusu ya motuya. Ay, ay, ay. Ba mususu ti lelo bazela kankolo Yesu. Asia yato nana yate. Asia ya. Ah. Ay, ay, ay. Tata molimo santa savanda na bisoti. Bande bandeliti suka ya molongo azali to azali te. Mokili bazela kakaka. Tous allés en avance par rapport aux autres, mais bakoye bayango kala mingi te. Kala wana bato bakimbangiste bazala ki wapi. Ah, omoni bato penza batamboli na solo bangoyo. Banjima kabiso te, mais kala mingi te bakonjima. Tous ala kaka bana na botosi, to tambola na bolingo, mibeko pe misala.
Tango nsinsani ko banda ndenge na lobby s'il vous plaît. Papa Fayo kakuna na nkamba ke. Tomesani tellement nkamba, Brazzaville. Mais de toute façon, azalaka partout, ça a été, hein? Kimbangismo ye! Faki pesangana nunzembo. Le lombongo ezala ya courant, ezala ya mai, ezala ya nikele. Mbeko sala nini? Le lofo bimana salo to tie lembo. To loba, ey, kala peza montoyo, eh? Mais le lona salo to sali nini? Aïe, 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 le foie bima. Saint-Denis, oye! Dirigeant, oye! Ah! Est-ce que dirigeant me recepelle sa papa comme recepelle sa yété? Ah! Correct, oye! Le 17 juillet, oye! La victoire est certaine! Come on, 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 come on
Mario ye. Bana Botasio ye. Bana Misala ye. Ah la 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 la. Les autres ont des sengues à boité, hein? Lukulu ye. Tous ont des sengues, hein? Tout la qui s'est engouffré dans mes salles à boité. Ah. Aïe, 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 c'est pécao ye. Ah. Apaki o ye. Papa lui est aux alliés, hein? Pied gauche! Fliki wo! Scout toujours! Fakioye! Ceinture à papa oye! Va évangéliser qui n'a papa oye! Va tonguer les ngombe oye! Bana boto si ma pombo li oye. Je te ki oye. Je te ki oye. Aïe aïe aïe. Tozala ki batu ya mawa. Kasi lelo nana tombo li biso. Ah. Ah batu pamba. Me kalate toko mona na batu. Oyo bateyi biso to bomba pe to sale la pwete mokolo ya suka to zwa kobikisama na kombo ya tata mwana pe Molimo Santo. Amen. To yamba exhortation ya maman na kombo ya tata mwana Molimo Santo. Na kombo ya tata ya mwana Molimo Santo. Merci. Thank you.
Tobeta maboko, tobeta maboko. Bande kwa scooter, topongama, scooter, topongama.